Technique moto akomela kazi mobimba lango te, moto akomela mpe agene bombole mobimba lango te. Esela Ah, mais ouais. technique mpe akomelela mpo olangwa te. Ah mais ouais, toza na technique ya komela masanga mpo olangwa te. Bana, bana poto, bandeko nyonso bozwa daya mayele. Technique ya komela masanga ela olangwa te eza nini? Omoi soki oye na bar, napesa bino exercice oyo. Soki oye na bar, omoi batie kit, zwaka chassa au pire, tiango na kit, fandelango. Oh. Ata bapesi yo 10 casier, olangwa te. Ah, sikoyo na poto opire ezalaka te. Obi na poto? Na poto loka opire yaka te. Omoni kaka mai ya bidon bomelaka, fongola tangisaka moke na kit, fandelango. Oh. Ouais. Non, non, Olangwa te. Ata bapesi yo, mpo na poto basalelami balef, balef, bamistrong. Comprend? Ata bapesi yo casier lef, olangwa te. Nga na oyebisa yo. Osina mambolo. Mais nayebi na yo na bana poto lelo napesi mayele ndeni bakomela masanga. Komi na kalamu. Na komi na kalamu. Komi na kalamu loko eza monene, tobanda na yolo. Voilà. So toye na kapela, tomela na SP plus 36. So topusani, tomela na Dallas, pembeni kimwenza wana. So tobalu na nsima, toye na Efomi. So toye na Matonge awa, tomela na nini? Na SMS, na Vendi Stade. So tolongwe wana, toye na Matonge, se Matonge place tozosangisa sikoyo biso nyonso tu. Donc po bayeba muta mbongo, fomela wana. Tokiti na komi ya Kasavu. Na komi na Kasavubu na minso tomela na Minata na Shaba. So tolongwa wana, toye na Mugilagila. Toye na Ngiringi. Na Ngiringi tomela pa ya Ntobe. So tolongwa pa ya Ntobe, toye na Echubele. Na Bumbu. Na Bumbu toye na Sheka na Venizongo. Selemba. Na Selemba tomela chez Ringo na 24. Banda. Na Banda so toye na Molar, toye chez les boss. So toke na Bakayau, toye na Jet Bar. So toye na nini? Na Inga. Toye na nini? Toye na eloko na biso wana metro bar ya étage. So toye na Chibango, toye na Mputuville 3. Kitambo. Na Kitambo toye na no comment. So tolongwa toye na Kitambo ville pa président Saï Saï. Wana na sona ko cacher président. Voilà, na Ngalema. Na Ngalema ya munene toye na Delvaux, toye na Pelou Store. Po Pelou Store baninga baboma ngo. Mais nga sikoyo en tant que muta masanga, na biso boboma, boboma alimentation. Mais domaine na nga bière, botika ngo. Ah Batika bon. ngo. Ça c'est So toye na zone, tomela na soda meli grenade. So toye na barré, tomela na Champs-Élysées. Voilà, Monga Fula. Na Monga Fula tomela na Bel Air. So tolongwa toye na Cercle Mayalos. Lemba. Na Lemba so toye na Super, toye na Tchétché. So toye na Terminus, toye na Température. Matete. Na Matete toye na Paris Dakar na couloir Ngwanzo. Ngaba. Na Ngaba toye chez Ngoma na Kianza. Limete. Na Limete toye na 360 na 7e rue. Masina. Na Masina toye na deux paillotes pa José Baindama. Njili. Na Njili, ah place à tombola banderole. Wala mabele. So toye na Kimbuta, toye na Dodan. Voilà. To poussa muke diagonale. Toye boye Cour suprême. Kimbanse. Na Kimbanse toye mela na Dokolo pa Claudie Michuri. So toye na Kingasani, toye pa Simon Nkanda Ntunga na Ntunga. So toye na Pascal, toye na Zoutik Bar. Maluku. Na Maluku toye mela na zone 5. Sel. Na Nsele na minso to na Kinkole toye mela na Ngwasa. So tolongwa na Ngwasa toye chez Claudia. Place esangisa bato ba jour. Barumbu. Na Barumbu toye na Mosolo Bar. Commune Kin. Raf. Ngindo. Congo Promo. Merci naza pena fier na Congo Promo. Eza site oyo pena no number 1. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambo. C'est Raf Ngindu. Na pesi mbote belé. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo Promo. Congo Boroto ça na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo T V cinq point com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babunda na nango. Babu. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Wata na des boss là. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Teba Bango, avec Yves Ipan, tous directeur des infos. La fin de la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo TV, avec le boss américain Raf Ngindu. Hein, Balobi, Moussala toujours, Reste le support pour cameraman, les voyants RDC, grand merci aussi à vous. Hein, mon vieux Kati Kaba Kaba, tu connais le champion de Genève, d'abord c'est noté le président Mabiz Kiakou, Pembe Wana Nazo Mona Ndeko Nanga Kati, mon vieux Kati aussi, le président Claude Ndomasi, le Grand Nord, et Nabo Sanioté, Jean Moulou, Manité central de Bruxelles, John Lubila ba Exébélé, et Nabo Sanité, le président Guillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais dans les États-Unis, Massananga Kati, Chris Tembo le futur, c'est dit qu'un temps Roda Roda, bébé mineur français de France, n'a moni aussi Pangi de moi, Harmonica Akassel, c'est toi parfait, Motema de soit dit, Elilia Kolo, Elilia Nzakoma, l'image de Dieu, et pourquoi pas aussi ma grande sœur propre. Eli Kalanda, Stade de France. En tout cas, merci à toi, cancer propre et à palais. Merci na maman Emilie Nzema motema tous pepele ya mbetolo. Ah, babi mama likelema, moto azotia likelema te. En tout cas, akota lisusu masolo te quoi. Et sans plus tarder, tozolinga tokende directement toluka masa na biso ndeko moko babi mikolo aza na impact ya kosakana te. Toluka ye tosolola toyeba nini azobimisa bazobenga ye Lalou la bière. Azali artiste comédien mpe ndeko na biso vie de loin boyebi artiste monene ya mboka na biso. Sans plus tarder, esika ngi toluki nanu parce que bayesi biso azalaka koto oyo, toluki nanu tosolola na ye, toyeba nanu conception makambo ya bière wana azwi yango wapi e na makambo yango nde ezokende, parce que Kinshasa lelo eza nitware moko olinga na moi alali abendi aspect na soir aluki mwa nkoi na ye, mwa primus na ye, mwa skol na ye, mwa beaufort na ye. Donc bière na biso ya Kinshasa awa amela, alongola mwa bastress, alongola mwa basouci peut-être yoyebi kaka. Sans plus tarder, tokota déjà tosolola parce que baesinga mpa na bango eza awa. Donc justement na matonge kaka na quartier Yves Pan akoma ovanda e tokota nanu toluka ye, totala nanu soki vraiment azali. E nayebi ke bandeko ebele basepela na mosala oyo, bapesaka biso toujours confiance parce que mosala oyo tozosala yango na bandeko mosusu, bapatrik Ngambe, bandeko ebele tosala bango mosala oyo. En tout cas soki baopesa confiance, c'est que bien. Yango elobi ndeko na biso moko, hein, donc voilà, et ça plaisir. Bonjour ndeko, bonjour, s'il vous plaît, kimeza, merci. Tuna ndeko, ndeko boni? Ah, bien. Est ce que ndeko na biso Lalou la bière aza? Ah, professeur azali. Ah, okobengela biso ye, tokomona ye, tolanda tokota. Ça va, namona ye nano. Ah, ok, signale biso. Donc voilà, toza na ndeko na biso, aza mpe moko ya famille ya ndeko na biso ya artiste ya monene Lalou la bière, parce que ouais, ah, artiste. Oh. Ouais. Yves. Mon ndeko, ndenge nini? Lalou la bière, le professeur calme. Ouais, merci. Santé ndeni? Oui, santé pepele, boni yo? Ah, nga mpe kimia na ngolo ya nkolo. Donc nzambe aosunga, Dieu fait grâce, sanitairement je vais très bien. Et parce que toyisa yango na mosika, bandeko babengi biso président. Excusez, non, Emile, yaka yaka nanu, bobungi te? Te, tobungi te. Donc président esa biso ya de loin, esi biso abi so bokomi place boye, bokomi boye, puis petit na biso nkela yangani asignale biso Arnold. Zwelanga, zwelanga gene mpo naosa étude ya gene boye okutanga, naosa étude ya gene, zwelanga gene rapide. Na moi topusana kuna mpo tozala mwa place moko be. Voilà, donc esala plaisir. Artiste monene ya mboka babi conception eza mabe makasi. Lalula, non, omoni, omoni lelo mokili faut bapesanga valeur. Voilà. Mpo nazozalisa eloko moko bato bakanaki te. Voilà. Mpo toyebaki kaka bato fo bake bauniversité, balicencie, licencie en droit, licencie la mosusu na bamata campus. Bamata campus. Mais nga sikoyo nafandi na mayele oyo Nzambe apesa nga. Voilà. Naye obule non, fo nasala université moko, la bièrologie. Oh. La bièrologie. La bière. Wana tozotraite makambo masanga. Ozo comprendre, tozolakisa na bato ndenge nini bamelaka masanga. Ça c'est bien. Po eza na bato mosusu bazoyeba na bango emeli masanga te. Eza na différence oyo bamelaka masanga, masanga oyo basombeli yo na oyo yo moko osombi. Voilà. Bamela yango ndenge moko te. Voilà. Bamela yango ndenge. Masanga oyo yo osombi. Voilà. Ndeti agene oyo naosala traitement nango, ocomprendre, nasombi yango ti donc nde nazwi yango naye nango boye, ozo comprendre. Donc nde naye nango boye elakisa mbamoko ecarrément nga momu nasombi yango. Oyo eza contrecarré na banguna oyo lenso bakobwaka mwa poudre na kati, ozo comprendre, mwa poison bani. Voilà, moyen babwaka so babwaki moyen ezwa eza te mpo oyo ekalengo oyebi na verre no boye, ocomprendre, ozomela yango bebisi tomela elongi mpena, ocomprendre. Wana elakisake, wana elakisake yo mondo osombi. Mais oyo basombeli yo, bazwa na bango, ozwi nongo normal, omeli nongo kaka. Wana elakisake basombeli na bango yo. Bakotilo mpe poison na kati. Bakotilo poison. Sikoyo okita yo fo ozala sikoyo moto ya idéologie yango, oyeba ndenge ya kolimi nango. Voilà. Mais sikoyo na bato bamelaka bachampagne oyo baza libanda mboka, bamelaka bachampagne, bamuscador, bamarula, sikoyo omoni nazo na bango ezala nano ndenge nini par rapport ya makambo ya bapoison, bapoudre obeta? Nazopesa conseil na bandeko nyonso tu. Lelo bato baye na bachampagne, baye na bamuscador, mais bazobosana ke toza na matière première oyo Congo epesi biso. Don matière première, bato oyo bate agene oyo agene ezotraite koleka même bachampagne. Ozomona wana oyo eza étude moko nasali yango il y a 2 jours passé. Nayo comprendre non, agene amarula eza bien. Komela amarula, komela muscado eza mabe te. Mais faut tozonga na authenticité. Ozomona so omela marula, osanti mwa libumu mwa monene, okomprendre? Mais so omeli no agene, agene ezodose mwa bagraisse, ezopesa mwa appétit. Mais keba, mais keba, mpo tobenga yango mai ya mundele, comprendre? Bière tobenga yango mai ya mundele. Soki osaleli yango mabe, ebomaka te, mesambusaka. Mais oyo eza sikoyo mai na biso bokoko, yango mpe so osaleli yango baventure, totalo na terrasse awa. Mais sikoyo babe ezalaka na dose te, ezalaka kaka biloko moko lelo ezoboma bato. Donc na mboka na biso ebele bato bazokufa mpona mambo oyo. Ozo koappuyer bato bamela yango lisusu? Omoni Yves, na oloba eloko oyo. Omoni, kala bière toyebaki ya nda oboma mpo nga mpe na parolier, na parolier napesaka maloba mpo ya chimiste, okomprendre? Tofandi na salle d'étude, bachimiste napesaka maloba mpo tofandi tobule. Ah, bière ya nda oboma na cirrhose de foie, bière eyisaka, bière ezoyisa gaillard libumu banini. Nafai na bule na bino, faut na créer ba vitamine na yo, créer vitamine K, na créer vitamine F, na créer na vitamine M na bière. Donc vitamine K eza nini? Vitamine K, tofandi tobule, tobi tosala vitamine K mpo na kokimisa cirrhose de foie. Donc na miniti oyo bato nyonso melano masanga ndenge olingi, parce cirrhose de foie eza su te. Bière nini wana faut bamela? Bière nyonso tu, so toye bankoyi baprimis ya turbo, ozo comprendre? Po eza mpe na badéfinition nango. So toye na vitamine F, vitamine F eza kolongola, ozo comprendre? Vitamine F eza kolongola baniveau ya cuite, po eyeka so omeli de bière, etumboli bacuite, so kala olangwe. Mais na miniti oyo moyen olangwa eza su te. Vitamine M ezoya siko mpona kosala mabumu plat. Donc ndenge ala, so ozomela bière, ozobanga libumu nene, na miniti oyo libumu ya su monene te, po tolongi da basecret nyonso, bavitamine wana, ozo comprendre? Tosenga mpe funa mela yango mpo mwa Ouais, faut melaka yango trop. Oui, faut mela yango trop mpo ekitaka, mpo na miniti ozoboma su te. Donc naopesa conseil na bandeko tu, faut komelaka bière trop, mpo bière eza na ba eya na bamagnésium, ozomona? Oui, bière eza na bapotentialité wana nyonso naotozwa yango mosika, ocomprendre? Donc eza babiloko moko, ocomprendre? Donc tala. Maintenant sikoyo babière ezowuta Angola, ezoya mpe na Kinshasa, bawhisky, bavin wana, osali na etidi nango te? Wana nafandaki, nasolola na gouvernement angolais, nabi na bango, moi en tant que professeur ya bière, mpo nafandi mpe na bato na nga, nazalaka na bango ekiri madesu, babiki rouge oyo amatonge, ozokomwana? Donc tosoli na bango, mpo bango mpe bapesaka nga baboule ke professeur, faut awa faut tolobela yango boye boye boye, ozomona? Donc nasoli na gouvernement angolais, nabi na bango, babière na bino boye nango nde bakuka. Nasala étude ya kuka, oui, nasala étude ya kuka, na trouve eya nango na kwiti te, yango na accordé bato bamela yango, ozo comprendre? Mais sikoyo leso toye na babière na biso awa, po babière na biso elo eleki yango eza te. Na nde nasali betide, ozo comprendre? Nde nasali betide, babière na biso, babière eleki yango eza te. Po so toye na lungwila, oyebi ke lungwila eza suka na bière. Lungwila oyo mikolo tobenga lungwilin, tochange yango kombo lungwilin. Donc ntsamba, tondo benga ntsamba, ekomi ntsambien. Wana eza bagros mot. Masanga baluba. Si champa, komela yango eza mabe te, mais eleka te, mpo yango kwiti nango ebanda na kokwanza na kokwanza. Soko mokwanza trop, seko komi na kwiti. Kwiti alungwila eyaka ndenge nini? Soko mosekaseka wana, deja okomi na kwiti, ozo komwana? Siko kwiti agene eyaka partir ya nzala, ozo komwana? Donc kwiti agene eyaka bongo. Oyo matière premier, naopesa conseil na bandeko tout, tomela gene, po agene yango nde makambo. Mwana poto akomela gene, makambo nini ozoloba? Lalula bien, mwana poto akemela lelo makambo oyo, akemela lelo lotoko. Oh, mais yango nde makambo. Mais nao totinda yango bana poto, bana poto bapesi nga confiance, nao totinda deya ba trois bonbonne kuna. Ah bon? Oui. Elekeli nzilani? Oh, elekela, elekeli na bato, elekeli na bato. En plus na minute oyo naoconfirme bar monene esalami kuna na poto, oyo tokotekaka agene, okomona? Tokotekaka libuluma nzengele na Paris wana, tokotekaka agene. Ça c'est bien. Et maintenant sikoyo na babar, ndenge yo okotaka na babar etake professeur, otala bajeune fille, otala na bajeune garçon, omona bango na idée nini na babar ntango omona bango na bapokwa? Napesa bango chance, bafille oyo baomela masanga, po mwana mwasi omela masanga. So ozomela bière, toza mwasi te. Ozomona, ngai na oconseille bino bana basi, tomela masanga. Omoni bière, ata même agene oyo équipe genre te, même mwasi, même mobali, tomela yango, mpo yango nde ezosala ezo baendurance. Ozomona, donc ngai na université na ngai la bièrologie, naobenga bato nyonso baya. Ozo comprendre? Po dernièrement nauti koinaugure bar mo na Mbanzalemba. Na Mbanzalemba naolanda no badossier. Ozo comprendre? Po agene oyo, même l'état olukisa ngai, nabosani koyebisa o l'état olukisa nga. Mais atango osala publicité nango mo teke, bakoluka so bakangi yo. Te, makambo eza na nini, na censure, po basenge nga naluka logo nango, parce que nafandi na tide logo nini nakota na gene. Bon, nayo te na bino logo ya gene yaka. Soko omeli yango motema moto, ah, nazwi kaka motema, napelisi moto na ntango logo ya gene. Voilà, ça c'est bien. Et lelo sikoyo, ntango totala yo mo professeur, professeur plutôt j'allais dire, okuti lelo bana na yo ebele bazomelaka masanga na babar na baminere. Lelo bamomela masanga na bar, bana bazozwa diplôme. Dernièrement tomoni bango na babar ebele, na baboite, bazomela masanga. Est ce oza koappuyer mpe baminere bamela na bango masanga, bamela mpe agene? Wana ezalaki sous le haut patronage de nga moko. Ngam na patron nango, nabi na bana classe, bafinaliste, bosali année mobimba ya pasi, na ntango ozwi, consommer le fils kata deux verres, eza mabe te. Baconsommer le fils ka deux verres. Deyo totina baminere bamela na bango. Omi babeba na bango. Naza motu oyo leta fo apesa nga prix, mpo nazosunga jeunesse, mpo lo jeunesse bayebi ndenge omela masanga te. Grâce na nga bato bazomela masanga bien. Ozo comprendre? Lelo grâce na ngai bato bamela masanga. Naza motu oyo leta fo apesa nga prix. Ozomona, bafinaliste. Leta fo kanga to leta apesa? Leta kanga non, leta fo apesa nga prix, mpo agene oyo même na bagouvernement ekoti ya ekoti. C'est moi le propriétaire, nazobeta sete na gene. Soki olobi boye bongo, bangala, bato Équateur bakoloba nini? Yo oza na ekolo nini? Yebisa biso, na ekolo nini? Nga naza mokongo pire. Ese le toko euta pa bakongo, agene euta pa bakongo? Nabotoli licence wana nyonso tout. Ah bon? Mpo twanda owela yango 3 personnes. Ozomona, na association na biso basular, tozalaki, président azalaki Koko Bilali. Ah bon? Vice président azalaki Vie Gau, nga nazalaki secrétaire. Mais sikoyo tofandi, nabeti tournoi ya ville ya Kinshasa ya babar, nde gouvernement ayomona non, Lalu nde fo akoma président. Donc na miti oyo na epate bango, Koko Bilal akomi na nsima na ngai, Vie Gau tolongoli ye. Donc ngai nakomi président basular, en même temps professeur. Donc Vie Gau tolongoli, akomi secrétaire. Donc Koko Bilali sikoyo moto aolanda nga na nsima. Mais oyebi ke bango tomona bango na babar bazobina, bazomela. Yo namona yango kaka na bapale, toyokaka basango na niveau pale. Bango deya baafirma déjà, parce que tomona bango na bavideo même. Mais nga na professeur, avant bakee kuna, balekaka mpa na nga, bazwi banotion, nsima bakei. Yo ntangi nanga sular nini oyo akoke komela masanga bongo na ba sans notion? Po lelo bière tomela na notion, même ata yo na oyebi so melaka bière na notion. Komela bière te kaka mpo bato tu baomela bière. Ozomona, e merci na bafidèle nyonso tout, mpo bacomprendre déjà ndenge bakomelaka bière. Lelo so oleki na babar, omona mo nyonso tu ome différence apesi oyo ye mo asombi, omona buka biso nyonso tosimbaka boye, simba boye. Donc elakisaka même babiki rouge bayebi bamela yango boye. Ozokomana, donc so oleki, omoni bango bamela masanga bango boye, seke bamasa na bango basombeli na bango bango. Donc bongo na commune akini, toa na Kini Malebo, na Lingwala toa na mm na Mushini yango. Gombe. Na Gombe toa na Planète J. Bakomi esili te. Mais yo tanga ko Kisenso, olobi te. Na Kisenso tomela na Sulemange. Voilà, tokezuwa mpe bakomi yango. Bon, bopesa bacommune, botuna, botuna. Na Gombe. Na Gombe tokoti Planète J. Mais bimano mpe libanda Bakongo mpe nabetaka. Bon, Bakongo tobetala tata na Kinga. So toye na Kaluka, namoni public esenga Kaluka. Kaluka, voilà. Na Kaluka tomela chez Koko Simbelanga. So toye na Petsa quartier. Kingabo. Na Kingabo toza na bloc Cadena, okanganga epai moko te. Bon marché. Na Bon Marché toza na Carré Club. Selemba. Na Selemba tolobaki tobima Bakongo. Bakongo toke. Na Bakongo so toye na Kazangulu, tomela na Rénové. So toye na Kisantu, tomela na Grand Libulu. So toye na Mbanza Ngungu, tomela na chez Ndombasi. So toye na Matadi, tomela chez Maya. So tolongwa chez Tonton, chez Tonton na Matadi. So toye na Lufu, tomela na Ngwasuma, place ekangi na Lufu yango wana. So toye na Inkisi, tomela na la retrouvaille de Inkisi, pembe na mai. So toye na Boma, Tomela mpa kwangila lele mpa titi espoir. So toye na mwanda, tomela les retrouvailles. Na boma siko na Bandundu. Na Bandundu tomela chez Maboke, grand prêtre Maboke. Mbote no yango wana ve nayebi otindi bademande bientôt na oyo asala publicité kuna chez Maboke. Kote na biso siko na Mai Ndombe wana, omela wapi? Ngai esika kale yango na Mai Ndombe, omela wapi? Omoni, na Mai Ndombe naoprofite ya kopesa message na bato ya Mai Ndombe. Mai Ndombe, kenge bino nyonso wana, nasali bino eloko moko ya bien wana oyo olobi fo naya koinaugure déjà na Mozitu. Donc tomela biso nyonso kuna na Mozitu avant nazwa bademande ya bato nyonso kuna. Na Équateur? Na Équateur ya José Makila, nazoya po tosolola eda masolo oyo abi petit bomba bomba mpo yebika public nde bazosenga bani. Bon, merci. Donc nalingi mina osala bango na ote. Poto. Mpe mikili oso toye na Paris, toya na libuluma nzengele pa Selesino. So tolongwa te na bord ezanga kombo pa José Kongolo, ozo komana. So toye na Lausanne, ah non, ve reste ebele mpo obeteli omona Lausanne na Lwanda to namoni madesu respect na Lwanda obosanaki yango na Lwanda na miso tomela Kibokolo Club. So tolongwa na Kibokolo, toyepa do na Monika. So tolongwa, toye na Shipipa, to na Miezi, ozomona to na 5 sur 5. Na Canada? Na Canada, merci mingi na ve na ngai oyo tosalela biso loo mwa kitoko wana. Soki eza nini, bobenga yango nini? Take away, take away. Mais bazobunda mpo akotisa mpe kaka bar mpo nga na be place nyonso bosala eloko, domaine nanga fo ezala, bosalelanga domaine nanga. États-Unis? Na États-Unis, ve nanga John Image, motema ya Patricia Tumba, merci. Lelo oyo tosala sikoyo asali la retrouver de tous les Congolais na Chicago. Wana soki ofoluka Maréchal Souveye sa restaurant yelo ezo na kati ya Dallas wana. Bon, non. Maréchal Souveye sa. Non, nazwela ngo caché te. Luka ye déjà. Maréchal Souveye sa restaurant yelo ezo na kati ya Dallas. Ok, Maréchal ye sa Souve babi professeur yeyo ngam na inauguraka. Soki opesi na inaugure yango wana. Voilà, merci. Donc totikeli osala mwa eloko mwa suka mpo osala plaisir na bandeko tu baotala biso bazali bana mboka. Batikeli na ngai mikoko. Ya bien kaka po moni makambo ntina oyebisa bato, nazoyebisa bato fo tokonsome bière. Omoni, bière eza mai ya mundele, ebomaka te, mesambusaka. Tomela yango biso nyonso tu, ocomprendre? Kwiti nyonso ekoya, mela osi champa olungwila ontsambien, ozomona. Donc nyonso tosalela bon bokamwa te, elongwaki ezozonga, ezozonga naa na mutu mona otraite na kati aye cour sika. Donc fo azwa po tosala étude ya gene oyo egene wapi, mais logo nango bientôt tozobima logo po sansire elandela nga logo nango tellement motema esalaka moto, totianga logo motema epela moto. Merci.